Jesus' name. Bible lobi liloba mosakoli. Eza lokola mbula. Soke kiti mabele fe pola. Na yebi ke na butwa lelo. Yayo mabele se pola ki. Na yebi siye yayo mabele se pola ki. Papa yego pesa Yesu masia merci. Papa lobi sa fait 2 semaines. Azole la litoi na ye a gauche. Abi papa pour preuve. Résultat hôpital, ordonnance au ba pesa ki na hôpital to ba ke consultation à médecin. Akomela ki ye ke kende o sali se examen wana. Ba komela ki ezaki le 17 juin. Papa bi bon na kei. Bo serengai na goya après le 28. Selon il est ici médecin bi bo selanga na goya après le 28. Papa bi na yena ngai. Lito iwana ezo yokate. Ayoka kalukwa mtu bazo beta mbunda na lito inaye. Abi ezo deranje mingi. Ezo che mal à l'aise. Babi, papa bandi ba declaration. Papa bi na yoke loko moko neti ba tchupia ngomo atonga. Na yoki tobe nga honi. Abi yoke eche pfff. Papa abi oh. A comment yo ka instrument zo ko yoka na musika comment ke comment beta makasi na matoi nai habite pona ndima ke na biki asali mwa ko bima libanda po aluka experimenter makelele wana abi e a déplacé abimi libanda senti ke non oh na comment yo ka bien ko nyonso mi balé ko mo sala amen papa habite na ofanda boeta. Il faut na kende ko tato la monnaie na Nzambe. Yes. Niango ayo ko pesa Yesu masia merci. Yesu abiki masia na litoye za ko yoka te abandiko yoka beta maboko na bilolo.